Nzambe Tata, Papa Kisolo Kelo Kelo, Nzambe Mwana, Papa Dialunga na Kiangani Salomo, Nzambe Molimo Santu, Papa Diangenda Kotima Joseph, Basatu na moko, Papa Simo Kimbangu Kiangani, mokokisi ya manso na ekeke oyo ndenge boyokanaka. Papa Ti ntango tokotaki awa, yo oyoki banzembo premier tour échelon deuxième. Tozali kaka kolela epai na yo mpo na ntina ya bapasi ya nzoto, surtout ya molimo oyo ezali kotungisa biso, surtout eza mpo na kozangi botosi, tozali kotosa yo te mingi, tozofakanisa kaka ekobo kindoki. Mais ntango tozali koreflechir, komettre en doute, mai ozali kotinda biso papa, tozali kovwesa yo Nzambe na biso ya wana mpasi na biso ya ntango ntango mpe na mokolo mokolo. Mama na biso tokozalaka na ye, batangi nkombo, ye aza na mbeto hôpital, salisa ye, salisa ye papa. Baye mpe batangi bakombo te papa, kanisela bango banso, kotala masumu na bango te, kasi mawa no kaka ezala ntango mpe na mokolo mokolo. Papa, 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 lelo ezali 1er décembre 2024. Yo, dans 2 semaines, yo olobaki boye: bosenga na bolimbisi, kozala na likambo na moto te, moto na moto asala bilan na ye. Position na biso eza ndenge na yo Tata Nzambe, Papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo tokoloba ntango ye kaka ye kaka ye kawa kaka ko tozali bahypocrite na miso na Nzambe na biso, tozali bahypocrite, tozali bahypocrite. Limbisa, limbisa, limbisa biso. Soki mpasi na yo oyela biso papa, ezali mpona kozanga botosi mingi. Kotoloba Satana akitaki na se mpo na lolendo, mpo atosaki yo te. Yango wana yo okitaki ye na se, ye aye kobeta tolo. Etango mama Marie Mwilu mokolo ya mercredi abetaka ngoma na nkamba Yelusalemi, moto akotaka liboso ezali Satana mpo abonza yo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo mpe ezali ndenge moko na biso oyo tozo kobeta ntango nyonso, me kasi tozo kosala yango te. Yo olobi bola nyonso kozala nsima na ngai. Na ntango papa Diangenda alobaki: "Suivez-moi aveuglement", ezali kaka ndenge moko, forme yango nde ekeseni. Papa Diangenda, yo oyebisaka biso moto moko moko akozalaka na matoi mibale, litoi ya Satana na litoi ya Nzambe. Litoi ya Satana ekopusaka motu toujours asala mabe, ayina moninga na ye, akozela moninga na ye, surtout na ntango tokomi ya bokonzi na 21e siècle. Eloko ezali kopesa biso mpasi, bokonzi. Me litoi ya Nzambe oyo ayokaka maloko ya Nzambe, Papa Simon Kimbangu elobi ete moto na moto yeba mongongo ya tata na yo. Eske biso yebi mongongo na yo? Soki kaka mongongo papa, me tozali kosala mabe te. Yebisi biso ete osi opambola yo, eloba osi opambola biso. Wapi kopambola yango? Tozotourne kaka rond. Mpo na nini? Tozali na mingi ezali koempeshe biso mpo mapamboli wana ekota kati na biso mpo na ntina mabe na biso. Kasi papa, yokela biso kaka mawa, tozali se bana na kati na lingomba na papa, bana bazali batravailleur bazali mpe bacorruptionnaire. Yango wana papa formation elobaki ete botika matiti ya mabe na malamu ekola esika moko. Me papa, bana oyo baza na bilemo wana papa, baza konyoka, baza na pasi ti ntango nini papa bokolonga matiti ya mabe wana? Kasi mposa na bino ezali ete bango mpe babongwana. Yango wana papa, biso banso tobengani bakimbanguiste, biso banso toza na uniforme ya vert blanc. Yango papa, limbisa, limbisa mabongo na biso nyonso, ata na moke oyo tosalelaka yo basacrifice ya ndenge na ndenge. Papa, mawa no kaka mosantu kozala kati na biso bana na bino, kokangela biso kanda te. Kasi mposa biso ezali ete loba mongongo na yo le 9 juillet 2024 na nkamba Yeluseli. Papa, yo olobaki eloko moko, eloko nde tozozela yango. Papa, loba mongongo na yo mpo ete Satana akufa soni, mpo kimia mpe mapamboli ya solo ezala kati na biso bana na bino. Bana moko baza na bilongo na papa, basepela, bakembela yo na nkembo na nkoma tala Molimo Santu. Amen.